Ebanda boni ke Fally akende na pays moko ya Afrique ya pe concert raté po ke bato baye te. Papa, ba musiciens mosusu ya pays wana ne bayebi ke eh soki Fally azobeta jour moko na biso, biso faut to reporter. Yango oyo oyebisanga ke ezalaka bapays mosusu bamisien na so bakomaka batyele mpe libaya mpe mpa ndeko ya mboka wana ali congolais abangi. Fally Yaoundé Douala yo moko omoni à peine un mois et demi omoni public nde ezoyemba tokos de wana public bazolela na bachanson à peine un mois et demi koannonce kaka Fally aobeta concert eza mama na marketing. Donc yo kotia même pas bapancarte, non, koannonce kaka. Sikoyo yo oza sûr que non, Fally akobeta concert par exemple to na Côte d'Ivoire, eh, yo ozwi musicien célèbre ya Côte d'Ivoire, obeti même jour na Fally? Non, même musicien na ye moko alobaki non te, monsieur le producteur, je vois que on peut changer la date, hein. Vous savez que non, King joue aujourd'hui. Non, nous on peut pas jouer même jour que King, hein, parce que Fally a plus de visibilité que nous. Donc jouer même jour que Fally là, c'est pas normal, hein. Ye nde akosollicite bachanger date et non Fally, parce que bayebi ke ezala badimension na dimension. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique Misunga batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalle ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Misunga batraitaka mpe cataracte. Yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga. La santé, c'est la vie. Tala na clinique Misunga oyo ya Grâce Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Fally aza meilleur artiste africain à l'heure actuelle. Africain, je dis non, nga na ntanga so Congo te, moni ba débat Congo, moi j'aime pas ça. Débat Congo na kota so na débat Congo te, puisque Fally aso na nouveau musicien moko te Congo. Panafricaine. Oui, akomi musicien panafricaine et puis aza na aza déjà artiste. OK, débat na il faut esalemaka entre ba Davido, hein, ba Wizkid, ba ba artiste oyo Fally amona ke baza na aura internationale. Ngina musicien moko congolais oyo abetaka ata 15 concerts par mois. Obaki par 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 an, pardon. Tangela musicien moko congolais atanga abeta ata 15 concerts par an, baza te, baza te ke 15 to bando compter mpenza bo 15 concerts par an libanda ya mboka, puisque moi je parle pas de Congo, puisque Fally asu musicien congolais te. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo yo ya te. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais, This is London. This is London City. Bonjour, bonjour, Banakin, Banakin. Ici Chuck Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bandeko na nga. Soyez alerte, il y a beaucoup, beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Chuck Luciano officiel. Sinon, Instagram, Chuck barre en bas Luciano. J'ai aussi Facebook, Choc 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Choc 89. Bandeko nanga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Choc Luciano, l'étoile qui monte. Bonjour bana poto bana mokili mobimba surtout ba warrior en particulier en tout cas esala nga esengo ya kosakana te avec impact na idéologie soki naye bongo liboso ba poste téléviseur na bino mpona kocommuniquer bino to koinformer en tout cas esalaka nga esengo surtout to namonaka ba suggestion ba remarque yango esalaka oyo babengaka na lopoto constructivisme donc tomeka mpe kobongisa na maye oyo bino bozali kolinga en tout cas bana poto bana mokili manake bomoni kiti eza vide mais moto akoya kovanda wana moto yango nde nani ye en tout cas nazoyebisa bino yango kala te mais tikaka nayebisa bino avant toute chose ke bana poto bana mokili mo babi musique ebandi vraiment ezongi elengi avec impact na idéologie tomoni ndenge bandeko na biso bazali kodefendre bongo eh, musique mikolo kuna na ngambo ya ba west africain tokoki ezosala bien kosakana te mais tomona mwa manque ya professionnalisme moke eh, bato mosusu bazo trébucher en tout cas bomeka vraiment kobongisa bomeka vraiment kobongisa mpo ezosala mpena bien te esali mwa soni moke eh, esali mwa soni moke moto alongwaka na mboka mpo akoma na mboka mosusu fo azwa deja minduki abongisa yango deja mais ntango okomi wana eh, ekomi ke o minduki etikalaki boye na boye esalaka vraiment bien te ya kosakana te basujet eza ebele surtout numero oyo na motu nazoyamba tika nayebisa bino ke eza numero mo promotionnel oyo wapi ezoyaka wana mpona kobunda mpona tokos de nake ba warrior ebele bazalaki na posa eh, challenge ya monene esalama mpona disque d'or en tout cas nayebi ke ndenge boza vraiment ba baguerrier nayebi ke ekokisama nango validi tambo ye oyo bana poto bana mokili mobimba lelo na kobwaka mbunda ebandeli te na oyaka na suka eh, tika nayebisa bino ke naza bongo na warrior supérieur warrior supérieur nayebi ke aosala bongo entrée na ye avec impact na idéologie hmm, wana kisakata kisema kisema kisakata kisema aigle boni non santé oui santé très bien Valdi santé très bien on salue d'abord euh, bato nyonso balanda biso à travers le monde partout euh, sans oublier Biken Bibigas euh, les princes de l'Oconi depuis Paris donc euh, na salue bato tout balanda biso Félix Abengele euh, donc euh, Disco Red na caméra donc bato tout mokili ma sœur Pauline Lumumba na salue bato tout place baza tout ça RDC monde toujours l'attaque dodo aussi d'ailleurs bato ouais Eh ben oui, omoni oyebi ki ba warrior donc eh, baza bato moko toujours d'attaque hein? ouais, ouais. toujours d'attaque donc eh, warrior aza fan oyo nayebi te na Afrique soki okuta ba fan lokola warrior donc on a senti vraiment qu'il y a des faits il y a des faits chez les warriors. En tout cas, merci, hein, Warrior supérieur, le coach. En tout cas, nous, bien, il y a, il y a le fait chez les Warriors. Euh, tu vois, peut-être que l'histoire tokos de wap, tu dois analyser. Bah, surtout l'histoire, bah, retomber, maillot, zali ko pesa ma bon, on a sima tokos de album King, azula qui vraiment moi temps au wapi. Les le créer style, nango moko, style na ya musique, et puis style proprement dit, au ba benga bon tokos musique. Mais avant toute chose, awa kala te babi le 19 euh, king azobwaka bongo na marché euh, surtout na baplateforme oyo nyonso biso toyebi na mingi na youtube euh, video ya featuring na mat pokora nayebi te commentaire na wana Eh ben oui, on a King de l'Afrique. Vous savez que non, King, euh, soki alingi a lancé euh, clip na marché, ezala beaucoup plus scandale. Oyebi que le 19 héroïne na la façon moko imaginer te donc bawari baozela clip wana puisque asala avec M Pokora donc Matt Pokora c'est un artiste oyo lelo na France aza rien à prouver quoi donc aza na célébrité moko exceptionnelle bon talaka King euh, roi ya Afrique empereur de l'Afrique abimisa clip wana na Matt Pokora ekozala donc scandale puisque degré bayembi na bafrançais bango bandimaki te ke non eyembeli ya boye fali akoyemba eyembeli ya boye na Matt Pokora donc Matt Pokora kuta asengi lisusu fali featuring na bord nini akobimisa yango omoni ke naosenga na wario bazela le 16 hein, na 16 heures pardon le 19 na 16 heures laisse-moi juste une fois ezobima donc ekozala vraiment scandale puisque ekocaractérise ekomonopolise susu actualité ekomonopolise susu yango nazokoka baartiste tout oyo baokana babimisa biloko na bango date wana le 19 jusqu'à le fin du mois bakozala mpenza na mawa makasi puisque akokanga actualité akokanga actualité donc eh, clip wana bawario bazela yango toujours d'attaque donc ndenge tozalaka kaka biso milo mwa boyebi ndenge bozalaka so king abwaki ndenge bokotelaka biloko donc ekozala somo euh, valdi en tout cas yo ntango oyaka awa vraiment ozalaka pragmatique ozalaka na défense ya nyonso mais avant to évoluer vraiment juste une fois wana na ete bato bazwa libako otala biso eh, bakoyoka yango te ndenge okendaka nango vraiment wana ah ndeko Tu me parles d'amour, mais je ne peux plus. Tu fais son trait de velours, mais je ne peux plus. Prends de toi, je t'avoue, l'histoire, le bouquet, tolingana toujours jusqu'à la folie. Voilà ce qu'on m'a dit. Linganga chérie, linganga bébé, linganga chérie, linganga bébé. Linganga chérie, linganga bébé na yo, linganga chérie, linganga bébé na yo, nga laissé tomber. Nga na biso mort oyo na Paris, na biso ezobebisa bana na Paris. Ye tozala na Kinshasa, ah, ba Paris. Ah, Valdi Tika, mon bébé, moi je suis fatigué, je crois que laisser tomber. Laissez-moi juste, voilà ce qu'on règle là. Laissez-moi juste une fois, ya, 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 ya. Laissez-moi juste une fois, ya, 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 ya. J'ai dit laisse tomber, Falia, oh la mat pour provoquer un king. Quand je vis les fleurs tomber, Falia, Falia, oh Falia, Falia, oui. Maintenant, laisse tomber cette flamme, cette flamme, oh moi je laisse tomber. Depuis là, ce qu'on t'a annoncé, il y a clip au King a annoncé. Moi, clip comme qui a tiré l'annonce, il y a 10 secondes. Mais ok, lengi, donc, clip mort à la française. Donc, à la française, donc, on sentit que, façon, oh, il y a ça, les liens, bah, ça, le clip, voilà, né la monnaie, annonce, ok, et on a dit lourd. Pour moi, King, bah, clip, ça, là, ça va une affaire, bah, 50 000 comme ça, il y a mon 115 000, bah, ça, clip, là, il y a le colo, là, Nino, donc, et là, chant moko zoya, obi chant on a d'abord, et ça chant moko exceptionnel par rapport à ba fait dans tout ça. Donc, moi ça tout moi moi garçon moi fille moi bazo azo tout na moi c'est que non, tu me parles d'amour mais moi je crois que je ne peux plus. Comment je peux continuer avec toi alors que non, toi tu es là toujours, tu fais des conneries, tu sors à tout le temps comme ça et puis tu viens, tu me parles de l'amour. Hein? C'est pourquoi tu me parlais d'amour, mais je ne peux plus. Tu vois, comment on la moto bolingo moko ok, yo moko ebi ke bolingo ngo pesa moto ngote. On vit en petite mort, petite en bah non, tu vois, Valdi, je t'aime, tout ça. Mais au moment où on a besoin d'un petit à la rater, Moussa Nika Robima, tout ça, tout moment, il y a un moment qui Ami Bendi, Ami Bendi, Ami Kolela, Ami bon, malgré Tiki Petit Angwakei, mais on va toujours réfléchir, mais comment petit on a zoligné ma casse attaqué, mais une seule fois, une seule fois, une seule fois, laissez-moi juste une fois, ya, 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 ya. Laissez-moi juste, donc, on s'est dit que gare là. Laissez-moi juste une fois, ya, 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 ya. On laisse tomber. On dit que match pour courir, ok, lengi la studio. Ah, si on s'est raté, mais on a témoigné, vous avez quoi lengi. Mais on va là, tala. Matt Pokora, Atali Fally, abi, mais tonton Fally, franchement, je vois que vous avez la musique dans les sons, quoi. C'est incroyable. Moi, je n'ai jamais chanté avec un chanteur à la voix velours comme ça. Mac Pokora. Fallait bien, eh ben, pote, moi, tu sais, moi je chante que l'amour, hein, je chante que l'amour. Parce que, n'a rappelé, non, bah, tout le monde, il fallait, tant qu'on a dans quartier la terre. Hein? Fally depuis quartier la terre, azala toujours na thème ya bolingo. Et puis nous avons maintenant qu'il a fallu. Pour pas tout ça, mon arrêt, oh Fally, bah tout na, bah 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 fille, mingi alingaka Fally, tout ça. Or nous avons qu'il a fallu pour aller mba bolingo. Il y a un moment même que non, Fally bilor mamunyo sur la mokili, Fally qui part honte, qui part minka bolingo. Il y a un moment Fally azala toujours même chose on nzembo la internement. Lora ya koseka na nonga na mo na nzela mino na ye na kingo zomi ye nga na nkufela. Kufe kufela bolingo lingi nango ngai te kasi na mapesa nga selika boleko leki motu ya na la vie kombo nango bolingo oh. Donc abanda déjà mon esprit kaka ya bolingo yango moni aujourd'hui hey, rien à voir avec Julio Ecclesiastes. Vous voyez, donc aujourd'hui Julio Ecclesiastes, donc Fally est chanteur avec la voix velours, alors ça la preuve avec louable régularité exemplaire. Aujourd'hui, il n'y a pas de comparaison entre Fally et d'autres musiciens. Vous-même, vous voyez ce que Fally a fait au niveau de l'Afrique. Il n'y a que des scandales, des concerts à guichets fermés partout. Donc Fally n'a rien à voir avec d'autres artistes. Puisque Fally fait de la musique urbaine internationale. Il ne fait pas de musique world comme les gens aiment le parler. Vous voyez, donc c'est un peu ça entre la différence entre Fally. Mais Fally, pour pas dire Cap la merveille, abanda déjà Kochanter bolingo. Mais Matt Pokora abi non, mais Fally, ah, souvent moi, tu vois chanter à lingala, mais votre manière de chanter à lingala, c'est, ça semble être exceptionnel, hein. Moi, je vais aussi chanter à lingala. Fally abi ah bon, ok, viens alors na studio. Fally bandi côté comment on a, c'est quoi, Matt Pokora, oh, tout ça. Fally abi bon, prends, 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 prends ces morceaux, linganga chérie, linganga bébé. Fallait toi compléter, linganga chérie, linganga bébé, linganga chérie, linganga bébé na yo. Mamosolo eza mo ebele. Nayebi ke Pichu Mbombole Mbinga azo abrisa, azotala biso. Mama Pauline Lumumba, RDC Monde, babisinga famille ebenda na mekatanaka te. Mare nanga Olga Mbimba ya Pembe Cheron. Olga Mbimba la Pembe Cherol, komona oyebi komonaka ezolakisaka donc so omoni Olga Mbimba la Pembe Cherol na ntongo mposo obali na pokwa. Donc napesi yo mbote place oza, Olga Mbimba la Pembe Cherol, quoi. Wana warrior osakana te. Ah, Olga Mbimba, babi oza warrior. Donc comme oza warrior, otikalaka soldat d'élite po oui, toujours d'attaque, quoi. Aigle yango na lancé opération moko, opération somba disque ya Aigle. Margot, ata oza na disque ya Aigle Tokos de somba mosusu okaba som opération na lancé yango nga président ya Wario Afrique Centrale. Na lancé moto to asomba disque ya Aigle. Bana poto, bawario nyonso, nayebiki botakaka makasi. Tozela clip le 19 na 16h, tokota toki toyindisa YouTube. Et puis opération somba disque ya King, ata ozala nango, somba Tokos 2, pesa ndeko, tindela ndeko na Afrique, kabela camarade mondele mosusu, komisa mondele warrior po toyebi eza tokomi, puisque selon bainvestigation, bainformation tozwi, toza oyebi ke toza plus de, tozwi déjà au moins plus de 1 million 600 warrior ya blanc, ya mindele, oui. Wana investigation osali wapi? Eh ben oui, bawarrior toza ebele makasi, hein. Toza déjà 1 million 600 warrior oyo tozwi bango. Oyo babakisami fo. Babakisami, oyo babakisami na bawarrior traditionnel ya donc bapublic primaire ya Fally Ipupa. Oza comprendre, puisque public primaire Fally Ipupa, baafricain, nationalité tout, toute nationalité confondue. Yango moni ke tozwi susu plus de 1 million 600 warrior blanc. Donc lelo Fally so abia lancé concert moko, soit na Segal, soit na Zénith, soit na Olympia, omona moko scandale oyo ozala par rapport ya bablanc, omona moko scandale oyo ozala. Aïe. En tout cas, numéro oyo ezalaka spécial mpona bawarrior, mpo invité ayaka awa aza warrior supérieur. Yo moto oyaka na ye moko commentaire, oloba ba n'importe quoi etali yo, mpo awa vraiment avec moto oyo omela mai na tonga tunaka nini. Lelo tobeta lisolo ya Tokos D. Nayebi te, 2 mois déjà na terrain, tomoni mpe baretombées mosusu. Yo sikoyo nde motu vraiment ya maison, mpo yo akoleka lokola moto asala na f victime te. Yo akolekaka atake fanatique ya King. Nayebi te, évolution ezokende nini, mabe to malamu? Oyebi Fally, ntango ayebisa bango ke aza nano le meilleur te, mais le prochain sur la liste, bato bamonaka kaka aventure. Oyebi jo wana aza aigle ya solo. Pourquoi amonaka mambo dans l'avance? Maintenant na minti oyo akomi le premier, akomi le meilleur. Déjà komi. Oui, Fally aza meilleur artiste africain à l'heure actuelle. Africain, je dis non, nga na ntanga so Congo te. Moni ba débat Congo, moi j'aime pas ça. Débat Congo, na kota so na débat Congo te, puisque Fally aso na nouveau mission moko te Congo. Panafricaine. Oui, akomi mission panafricaine. Et puis aza na aza déjà artiste, OK, débat na il faut esalemaka entre ba Davido, hein, ba Wizkid, ba artiste oyo Fally amona ke baza na aura internationale. Vous voyez, ntango otanga baretombées, oyebi Fally, ntango alancé ka album wana, omonaki scandale, hein? Omonaki banonce, banonce bacontrat ndenge eyaki na fin ya nini ya 2020. Omoni mambo asali na Côte d'Ivoire, omoni mambo asali na Côte d'Ivoire, azongi azwi production mosusu oyo ememi na Cameroun, Yaoundé, Douala. Ye mo omoni à peine un mois et demi, omoni public nde ezoyemba Tokos de wana, public bazolela na bachanson. À peine un mois et demi, baretombées eza énorme, puisque Fally d'abord de nature fallait Fally a au moins 40 concerts par an, 40 concerts par an, puisque Fally Ondire oyo tolobi mokie, mpo namona na Tokos 1 ezalaki plus de 40. So totanga bien, na Tokos 1 ezalaki plus de 40. Non, Tokos 1 ezalaki plus de 40, oui, mais aujourd'hui non, je parle pas de stade, je parle de concert, concert. Concert de salle, donc je parle pas de concert dans des stades, puisque soki omélange baconcert ya bastade, baconcert oyo ezalaka privé, Fally na général na faire ba 60 à 70 concerts par an, puisque abeta baconcert ebele privé. Oza comprendre, abeta baconcert ebele privé. Mais Fally aujourd'hui, de baconcert semiki wana oyo eza réel, au moins 40 concerts par mois. Mais ntangi na musicien moko congolais oyo abetaka ata 15 concerts par mois. Baki par, par, par an, pardon. Ntangi la musicien moko congolais ntango abetaka ata 15 concerts par an, baza te, baza te. Que 15 to bando compter mpenza bo 15 concerts par an libanda ya mboka, puisque moi je parle pas de Congo, puisque Fally asu musicien congolais te ke non, avandaka abetaka non, heure moko asepesaka biso, heure moko mwa showbase tosepeli, tout ça, hein? Bacongolais mpe bakino ebele baza na kanda, babi King Tokos nde ebimi, mais awa mpena tomona non, bakale date moko te mpona Kinshasa, ezoswa bato ebele. Non, kino baza posé, puisque Fally aosepelisa nano, aosatisfaire bato ya libanda. Contrat eza ebele, puisque moi d'abord nini, badate oyo Fally fa akale na baproducteur pays mosusu eza énorme. Bomona kala mingi te ya bo. Donc Fally, donc tourner bamission na ye, nayebi te so naokila mwa mpo na zolo na banini wana, bazolo na bango, nayebi te ndenge ozala mpona batest wana Covid. Bamisie mawa, nayoka mawa makasi, baobela, baobela zolo, baobela basindi, puisque c'est incroyable. Kokotisa ngonga tout, tout ça, batele omona ngonga tout, babenga tout ça, dino liaki dino bakomi baosa mpe ndi baa baprofessionnel. Donc professionnel aya moto ke à tout moment soki boulot ezali, fo akende. Ozomona yo omoni ke Aigle, baconcert na abetaka partout, erataka te, puisque d'abord ye moko aza marque de fabrique, aza marque de fabrique. Donc Coca Cola quoi, Coca Cola marque de fabrique. Donc so atie libaya na pays moko quelconque, omonaka il faut ça scandale, ezalaka guichet fermé. Donc c'est énorme, 2 ans consécutifs à guichet fermé, c'est du jamais vu dans l'histoire de la musique africaine, c'est du jamais vu. En tout cas merci, c'est du jamais vu. Mais le pays na créé moi lisolo moi ya moke, tomonaka na ebandeli ya carrière ya Fally Ipupa, tomonaka nde ye moko mpe aleka na baplateau ebele nde alobongo y avait bato ebele bazalaka vraiment même moral na ye te. Neti yo, nayebi kozalaki fan ya Fally déjà na Quartier Latin, ese nakosi? Eh bien oui, depuis Quartier Latin. Ouais, c'est bon. D'ailleurs, on peut répondre pour la continuer question. Oui, depuis Quartier Latin, c'est parce que moni Fally bachamp bano wala ngonga na commentaire. Nazalaki fan ya Fally depuis Quartier Latin, du fait que Fally, voix na ye ezalaki beaucoup plus mélancolique. Soki azoyemba, osentir ke ye touché yo. Naza déjà fan ya bachant na ye. Merci. Fan ya bachant Fally. Merci. Tikaka na continuer siko question. Question na ngai eza boye: bato ebele bazalaka vraiment esprit moko na Fally te. Bato ebele, bafan na ebele basepelaka te. Fally ya décide asala carrière solo, est ce que kosimba ou pas? Ye moto abeta masolo, akenda ba bato mosusu, ata bapetio baa bapresse okoma basunga mwa mwa batie mwa koka jambe asungi te mpo ege bapetio mamona bango esimba te. Lelo oyo sikoyo na motivation so King azalaki nango, lelo asali carrière solo, to mwa nde ezokendele, nayebi te esika na koétablir e parallélisme nini entre koboya wana ezalaki mo tâtonnement ezalaki na ebandeli wana taki mpona bino bafanatique na lelo nde évolution ezokendele. Bon, omoni oyi pourquoi Fally asala titre wana, titre ya premier chant na ye asali pa Koffi Olomide internellement. Fally avandaka bona palais pa baosolola abi ah na ya moko bo Fally ayebi histoire abi me yaya, omoni toza déjà baguéri nde eza boye bachant po Fally. Fally sikoyo omoni force ya Fally ezalaka na travail, tellement que les gars travaillent énormément. Fally, surtout la musique, puisque omoni pa Fally d'abord bazalaka na famille moko ya bachantre de Dieu. Epa na bango bato tout baza bachanteur, bachanteuse, même maman bango, que son âme repose en paix, ma Monique, azalaka vraiment koyemba trop. Omoni Fally ta bavanda na master be, mais Fally osali bachant ebele ebele bo, mais oyebi ke yo nde oza boye, ozala internel te pa Koffi Olomide. Est ce que okobule mwela omoto tuna grand prêtre Fally ayebisa abi ah moni tala kaka biso mpe nano bamoyen eza te, tokoya teke tolivre mamo na carrière solo, mais topréparaka baplan, eza Nzambe moko moto ayebi, inchallah. Comprendre, Fally ayebisa ye boye jona, ayebisa Fally abi ah mais yo mpe kokende mpe tout ça, ok, kotuna grand prêtre Koffi Olomide soki akoede yo osala mpe bachant, mpo babiloko mosusu na kokuta ozobose awa ezalaka mystique, so obeti mpe kobouge bakini oyo fo otiaka mutu kaka. Fally mpe ah ok, tokosala mambo. Ouais. Mais à l'époque déjà, Fally déjà bandaka déjà kolakisa démonstration, puisque Koffi Olomide Depuis Koffi Olomide azwa ba musicien na Quartier Latin, je parle de Quartier Latin ya Koffi Olomide, depuis ecréama atikala kozwa musicien oyo aza na facilité ya kobimisa bamélodie oyo Fally te. On est sa polémique te. Non. Mpo nga na kotanga na komba motu te. Mais bon, ok, soki obe esa polémique, tangelaka kasi nzembo moko ya musicien ya Quartier Latin oyo eleki ya Fally na kitoko. Nayebi ke bavie na biso babureau babeta bamama na bachat calvaire, moto so ozoyoka mpe boye. Mozo abeta mama na champ. Eh, oui, mais na bino ya kitoko sikoyo na goût ke ozoyoka ozole mposo bandi. Différence entre mama na champ na kitoko. Eh, donc omoni mama na champ eza nini? C'est-à-dire oyoki champ moko boye eyo charme, ozoyoka yango bien na parole, eh, na façon ya koyembela. Mais eza na champ mosusu ke ozoyoka yango, eh, otombe d'abord goût ya champ wana et goût ya personne oyo azoyemba. Ozo comprendre yango, babenga yango donc bachant fétiche. Raison pour laquelle na Quartier Latin, Fally bando bachant na ye tout baza fétiche, ezoyoka balumière ya album. Bien sûr, Quadra Koraman azalaki songe ya mbeli, donc babetaka likofi te, mais Fally abandaki ko-oser kobeta likofi na songe ya mbeli. Tika mamboso lobako. Bolingo okoki kofinda zwa bomengo olingi nango ngai te, kasi Nzambe apesanga se likabo, eloko lutu motu ya na la vie, kombo nango bolingo. Sikoyo zwa, sikoyo oyemba mpe Kofi Fally azwi chéri atambolaka lokola extraterrestre, Lorenzo nanga kitoko chéri ukalinga yo leketo ya mafuta nzoi nakosenga ezonga mokolo mosusu. Donc okocomprendre ke Fally déjà banda kobeta songe ya mbeli likofi. Seka zoka mpe trop. Kofi abi eh, ta petit o eh, petit babolo beto. Sikoyo place Fally, Kofi akomona Fally diable kokoko kokoko. Sikoyo place Kofi akomona ke eh, Fally amemi na place moko. Donc Fally akoti pop, akotiaki pop na kokoko. Kote nini? Kokokokokoko, fungola ndako nga na batama. Kokokokokoko, fungola porte ndako na batama. Ah, libanda banzoku bankoi bako mekala miba kuna batondi meke ya mintsolo mpe bayino mino mpe pambapamba te me mindo ya ngolo ngai ye kelama Nzambe kela vraiment ntango nanyala kotanga. Donc Fally déjà bandaka kodribler. Donc Kofi atalisa bi eh, mais petit oyo danger, petit, petit, eh, tala petit oyo, petit oyo DiCaprio la merveille. Pos à l'époque aza na komba la merveille, puisque Fally, Kofi moko atala bino façon oyo Fally azoyemba, bagoût oyo Fally opesa na nzembo, aza mission moko, franchement c'est du jamais vu. Yango moni Fally atiaki Kofi comme enfant chéri. Kofi atiaki, pardon, Kofi atiaki Fally comme enfant chéri na ye na orchestre. Akóma ye na aura moko exceptionnel, exceptionnel. Bando akende babiloko mosusu, bakende baconcert mosusu, bakende batourne boye, apakoli bamission tout, mais enveloppe afali ozala pembeni po apport considéré puisque Te mambo lobi antoka paspino na jatance ayebisanga na mission na plateau abi nanga abi mende na nomona po tokenda concert mona Afrique ti Fally asombelanga télévision abi nde na nomona nde tonozwa nde ndenge moko te alobango. Oui, yango moni kutu raison pour laquelle soki olandi émission Fally bandosala au départ, puisque obi garçon la banda d'abord esprit à travail kala oma émission moko basala la ndeko na biso babanga tula baFally question moko ya polémique mpo boyebake Fally, bato bayebi Fally te. Fally ya donc polémique, Fally bando olinga polémique te lelo te, kala oma émission basala ndeko na biso babanda oyemba na ndeko na biso Ferre. Bato baotuna ye bapolémique mpona oh, batuni Ferre bokana te na bato bokana te na Fally. Ferre alobi tout ça, ekomi tour Fally. Fally abi bon, omoni biso mingi ya boulot, ah, biso mingi mingi ya boulot, baimage ezali biso mingi mingi boulot. Nani Ferre toyemba na biso, toyemba abanda beta guitare, baoyemba na Ferre, eh? Pour la préparer album à danger de mort. Donc à l'époque Fally alinga de nini te, alinga na ye polémique te. Mais yoka sikoyo eloko esali ke Fally akɔta goût plaisir ya kosala carré solo. Fally avandi ti ntango azwi idée wana bi oh, mais na prouvé déjà na alakisi déjà naza capable de meilleur, hein? Donc sikoyo il faut nalakisa sikoyo capacité na ngai en solo. Fally sikoyo akepa grand prêtre Quadra, Quadra, Quadra bachan nini bo sikoyo ye ayaki obimisela Kofi. Kofi abi mais petit yo baka yo oyemba yo oza na section na Quartier Latin ndenge okoki ozoluka osala baalbum, tout ça, tout ça. Abi te mopa omoni mo travail nasala pembeni ngai, talaka bavieux Reddy basala biloko wana na baviva la musique, pourquoi po tianga chance nasala mo eloko nanga. Ayebisi Kofi, Kofi ayebisi abi eh, ok. Lakisa no chant, ba chant nini yo koyemba chant nini, ba chant nini okoyemba Fally. Ah, oza pena mopao mpe ozolinga tout ça. Fally sikoyo tellement que aza stratège, Fally abeti nanu ve quadra ba chant moko donc so oyika obi bon Oh, abelakisa banzembo banzembo mosusu. Eh, Fally nini? Fally moko abi Koffi abi yembela banzembo moko kosala oyemba no yoka no. Sikoyo ayebi ke soki atie babombe quadra okale ya ba petit so na pete boro akota confiance ya kolonga mouvement. Fally sikoyo abete iseboya alobi na bakanza bakanza kamata kpanga ye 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 iseboya alobi na bakanza bakanza kamata kwang. Koffi akoki bo abi non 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 petit, kende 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 kende, kiosala kiosala album na kende, abengi mama. 0 0 0, pardon. Merde, Anisi tout, pardon. Coach Koffi abengi Fally, abi lakisa na banzembo bango. Fally mama abandi. Abengi Fally, lakisa bachant. Fally abandi iseboya alobi na bakanza bakanza kamata nkwanga ye ye iseboya alobi na bakanza bakanza kamata nkwang bakanza tawata bakanza kamata nkwang. Koffi abi Comédie, comédie. Petit, kende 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 nani, champion, champion esthétique, Félix Tyson, bo bo de Fally, bo de Fally enregistré ba bord na bo de Fally. Abi Koffi avandi abi mais oyo eza nini fote ya na mosu petit. Abetaka moko. Yoka, abi bapetit ba batechnicien ngo so ozalaki abombela oyo Fally yaka champ mosu nini oyo préparé, mais yo obetaka biloko na bino. Fally abi te, venga na fana abetaka biloko ya flok, biloko na biso na banamongo kuna, tout ça. Koffi ntango ayoki babi apeti abetani biloko na mongo babelelisi, tout ça, batika ye. Abi non, yaka yaka deuxième bord. Fally ayemba moko komonanga bibanga banga te oyoyo komonanga kizengi na yo te. Koffi atali ti siko Fally azali mayele, abomba nuance, ayemba terre à terre. Koffi abi oh, Fally akosala malonga te, donc ya baflocon kuna atiki Fally. Abi non, Fally ok. Après Fally te yaka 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 Fally yaka yemba so troisième bord mala moko. Fally mongala mwana mama ye oyaya mwana mama ye abi eh. Ok, abengi andimi Koffi akondima ke effectivement mouvement accompagné Fally po moni Fally boro abeta na quartier na te tia po bamisia bina baa na quartier la te baobeta bayemba bamodogogo barambwa bayembayemba tout ça, bafeli Tyson bana mai mpenza champion esthétique babengo babeta tout ça. Ntango sikoyo Fally abeti sikoyo biloko ti esili pan, guerre eyaki kobima sikoyo production, producteur nani? Oh, ah, mais petit borto idée sikoyo ekomi ke information azwi producteur moko ivoirien, tout ça, tout ça. Ah, producteur ivoirien. Fally pan ntango ayaki kolancer sortir album, alance ka premier chant pagaille, bato bakufa na biso kini kao ekanga, donc ekangi Afrique centrale na jour kaka moko. Wabina moni bolingo no oxygène esi ekotinga motema ete nga na mboya chéri ezopesa pasi eloko akoki kokabola mosuni ya moto na poso beliwa asi bolingo ekomi okabola ya ngai nzoto kolinga yo Ivaro na album na ye abwa kaka alance album sikoyo nzembo ezwi ezwaki ampleur ekanga donc Afrique centrale, liputa kinya bamama liputa blague te na biso bangi scandale bangi. Nazovanda epa à l'époque na epa ambassadeur ya Nigeria, parce que ma sœur abalaka ambassadeur ya Nigeria. À l'époque naovanda na bangi ambassadeur ya Nigeria, epa ambassadeur ya Nigeria, mais ambassadeur aoka lingala te, mais asepe na liputa puisque grande sœur na bando tia champ na liputa. Ntango bima obike liputa wana ekanga scandale esa na Afrique. Donc oh, sikoyo Koffi abi Fally akomi luka sikoyo nani Aigle keno aluka fati basola ai Aigle mise en jour, mise en disponibilité indéterminée pan te yango mona Fally akoti respect mise en disponibilité. Donc avandi na pour l'instant oui, donc aza na la repos, congé sabbatique. Aigle akota congé sabbatique. Décollage ya carrière, donc ntango yo olobi ke non, est ce que Fally lelo vi carrière na ye ndenge ezomarche, akomibeta tolo ke non, effectivement aréussi carrière? Mais akomibeta tolo te ke aréussi carrière, mais akoki nde komibeta tolo ke aza meilleur artiste musicien congolais de tous les temps. Tala, naloba eloko wana, napesaka maloba, je dis et je répète. Esalaka polémique eloko wana olobi. Osala polémique soki ozala motu moko oyebi ke asigna déjà contrat na deux majors européen ya haut niveau. Tangelanga moto wana, puisque Fally asigné contrat déjà na AZ de 2013 à 2016, asigné contrat na Warner Music de 2016 à aujourd'hui. Bino moko boyebi siko tangela monsieur, parce que Papa Wemba asigna contrat na Real World. Real World. Na premier contrat na signa na 92 na Real World, mais moto asigna, moto abanda po bato ba world music, moto abanda bavi wana world music ezalaka lani? Tabu Ley, que son nom repose en paix, puisque Tabu Ley moto asigna liboso na 99, puisque à l'époque bato banda ko-oser monde wana ya world te. Vous voyez, bato banda ko-oser monde ya world te, puisque musique world ezalaka beaucoup plus non valorisé en Afrique. Mais ntango producteur oyo nani, oyo ya Papa Wemba, nani producteur ya Papa Wemba, nani, Peter Gabriel, bakutani na deux producteurs mosusu na Londres na 1985, bayokani, babi: "Ah, mais comment en Afrique nous considérons seulement des musiques oyo ezobetama, musique européenne occidentale ezobetama nouveau ya nini, ya Europe, mais pourquoi pas on ne peut pas considérer d'autres musiques, hein? Musique du monde. Musique du monde, d'autres musiques ezobetama même na tradition ya bapays mosusu, ekoma mpe kolekana na bachaîne Europe te." Yango ta basilaki réunion wana, bayokomonaka effectivement il faut mena kosala association moko ya bamarketeur mpona kolancer world music. Yango moni après nini wana, world music eyokota na succès, eyokota na succès nde sikoyo nani ekutaki sikoyo nani, tout flamme, tout flamme, nani komi nani, Tabu Ley, tout flamme na terrain. Sikoyo Tabu Ley nde ayaki kosigne contrat, moto ya liboso na musique world asignaka na chambre moko, si je ne trompe pas, si Beleni Soukous. Ozomona nde Papa Wemba asigné na 3, donc Les Voyageurs, Émotion, Molokai. Vous voyez, donc basignaka na nini moko nde bapapa Wemba renya, mais Fally asigné na deux majors. Vous voyez, donc ye aza meilleur d'abord na côté ya ba major ya baproduction oyo ezoproduire musicien, premièrement. Deuxièmement, nasi eza idée, deuxièmement aza lisusu meilleur par rapport à bachanson urbaine. Vous voyez, aucun musicien congolais aza na nombre de chansons urbaines en succès. Vous voyez, aucun musicien congolais aza na batube en succès, parce que bato bayebaka te différence wana. Ba déjà l'émission olekanaki ya Ken ke il y a différence de tube. Tube eza te ke yo olobi kaka na monoko: "Nasali tube fo chanson moko boye ebeti ya bo." Oui, osali tube na niveau moko local, obeti chana oyo eyokani na Congo, oui, bato bayembi yango na Congo. Tolobaka par exemple omoni kaka Bina File. Bina File asali batube local, si je ne trompe pas. Vous voyez, asali batube na ye local, abeti bachant na ye na niveau local, erégné. Mais sikoyo Fally sikoyo osala batube monsieur banda histoire ya musique ya Congo ebanda, moto moko ata aza na batube koleka Fally na niveau international, même ata barumba, barumba kaka Fally abeta barumba, barumba Fally traversa trop. Yango moni baconcert ezalaka dégâts. Mais lisolo kaka ya barumba wana, Warrior supérieur, tomonaki après album Lora Droit Chemin, tomonaki bapower eyaki, tomonaki baarsenal, mais lisolo nango mpe obeta yango mwa trop te. Non, power kosaleka eza biloko moko eza na kati wana, blague te. Chanson na préféré kuna nini? Ah, nga sikoyo chanson na yango nalinga yango makasi, yaka chanson nini ya molingo no namoni ekomi otungisa ngai, ezala da Goliata nabenga David, bitumba bolingo nani akolobela, angelu ya kolongolanga na mokili nyonso nazwi, kasi bolingo nga nazwi. Yango moni Fally bacomparake toujours na balover, a monsieur lover de haut niveau. Yango raison pour laquelle même ya mindele bacompare na Julio Iglesias, puisque c'est un artiste de haut niveau. Kozoma moto azolela na kati ya nuage toujours bolingo, angelu ya kolongolanga na mokili nyonso nazwi, kasi bolingo nga nazwi. Donc eza kwa mwasi moko boye ala mbongo plein ya dégâts, aza na bacondition normale, alela Félix Kabengele, donc okoimagine te, alela le prince de lekoni, okoimagine te, alela donc Valdi na ndenge moko okoimagine te. Mais sikoyo yo ozolinga ye te. Sikoyo abi: "Ah, mais sikoyo bitumba nazobunda ya bolingo oyo eleki makasi, soki eza mpe ke ezaki nini, bitumba mpenza boye ke visible." Na ngai nabenga ata David abundela ngai, puisque bolingo yango ezalaka Goliata. Nabenga ata David abundela ngai, mais sikoyo eza bitumba yango sikoyo ya bolingo, ngai nakobundela ngai. Hein? Si tel est le cas, Nzambe etindaka angelu moko ya kolongola na mokili nakende na ngai. Yango mona Fally, attention, moto ala banda koyemba, ayembaka biyemba yemba mpo bato ba biloko baso tobandi ba débat ya ba album rumba. Totala ba thème, omona ke Fally aza diable. Okangi boni? Réserve de la rumba congolaise na biso ke Fally, so tolandi tolanda débat ya barumba, okoka te mpo ya ba thème moko makasi. Yoka ba biloko wana, hein? Angelu ya kolongolanga na mokili, nyonso nazwi kasi bolingo nga nazwi te. Abraham asengaka Isake, bapesaka ye Isake. Nga nasengi na nga, bapesi nga mosho. Yango ma mise mingi, eh? Asenga rumba, bapesi ye rumba moko ya moshoro. Donc poso obeti, omonaka ke bato ya moshoro nde bakoyoka. Olobi nini? Makanisi akende mwa mosika. Angelu ya kolongolanga na mokili, nyonso nazwi kasi bolingo nga nazwi te. Abraham asengaka Isa. Donc talaki mwana mobali teme alingi bolingo, akoti ti na Bible. Abraham asengaka Isake, bapesaka ye Isake. Nga nasengi na nga ndunda, bapesi nga moshoro. Donc musicien Moshoro ndeni? Osengi ndunda na ngongo, ozosala répétition, bapesa moshoro. Est ce que eza sens te? Moshoro ndeni? Bangi te, papa. Moshoro veut dire bangi, eh, diamba. Nabenga nde bakino babengaka biso, babengaka bangi, donc noir quoi. Bakino babengaka noir, diamba. Vous voyez? D'ailleurs, baartiste mosusu basengaka moshoro. Oui, baartiste mosusu basengaka moshoro mpo asala boulot. Yango mona ntango asala boulot, abimisela mwa bo salité, la salité goûte, ozoyoka ba bêtise. Mais soko baFally, bachat na ye ezalaka bêtise te, omona, parce que abanda bachoka. Pourquoi yalelaka kaka? Pourquoi, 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 pourquoi ozosala boye? Pourquoi, pourquoi napesa yo rose ya molingo, yokomatambwisa esprit nanga partout? Okopana mano trésor memisanga te, ozatiki moto azolela. Pardon, Fally, memisanga te souci ntanga bolingo na ndimi obenganga ta porte nazomemaki bolingo, nazosundia contrat na liwa wana bakisa fertife ya bambora tombo. Falaki orévéler biso ntina moto ya liboso asekala mokili. Oyi moto ya liboso asekala mokili, tala libama boye. Moto ya liboso aseka na mokili ezalaki se ata ntango amonaki Eva ye abebi nunanga ya kolingana mokolo na komona. Ah, Fally ye elengi. Fally alako Fally obiki, ah, obi gu moko moto apesala miziki. Oyo ekomi idolâtrie. Idolâtrie eza compétition te. Oyo tozoluka moko ya gagner eza love, chéri na chéri na ye business obike. Ah, eza mpe koma ye box te. Oyo tozoluka, papa Fally, obi bato baloba tala nga kutu Fally bakokima. Fally barumba jona na obiki na mona barumba. Fally azobimisa, soki olandi même, talaki moto akendeke, omoni mwasi na vandi abetela moninga ali masolo. Fally obi Fally akoma technicien. Jour moko boye aya Bandal, akokomprendre, aye Bandal otala famille, aoleka kaka na nzela kaka bopan o akuti petite moko bazolelela bamaster na ye, abetela yango masolo, tout ça. Abi obi ke nakopenda su nani, nakopenda su vieux Luzo Mbata te, vieux Luzo Mbata. Donc depuis second hand. Second hand na Cape Town, nakopenda su vieux Luzo Mbata te. Donc depuis vieux Luzo Mbata ndenge aza wana, atianga na nini na azwa numéro yanga, transfera, nakokoka su te, tout ça. Fally azongaka boye, Fally abi ah, baido batemi oyo bafille baoloba ya très bien. Azo avantage ya Fally nini? Agrataka kita ntango azoyoka ndako nga transfera bapel na nga na nimero moko nayebi te. Soki nabengi ye, nazwaka chinois moko. Soki nalobi alo bonjour, azongiselaka nga alo hihoho. Moto kosolola nini? Motema pasi ye. Donc moto akoka même kosolola te. Donc ozali ke degré oyo Fally ayembaka barumba na ye na douceur eza exceptionnel. Yango la raison pour laquelle aujourd'hui tozokumisa Nzambe ke kozwa artiste lokola Fally na Congo eza bénédiction exceptionnelle. Congo oyo azwi, c'est incroyable, azwa mission ka Fally. Eh, pardon, yobi niveau mosusu momemelanga oyo vraiment yo na obengo idolâtre. Yo azo warrior te, komi idolâtre. Mais papa, eza bamba nini te? Nazokeli nde na bilanga tomate. Yango ozomona te makila nanginga motema ye. Sasa abika kokalinga momete na bomwana ye. Nzokande nangi mokolo bonane eza ne kozela ngai. Obi d'abord, Fally azalaka diable ba mots. Bato babaka oh non, ba maloba bana mike. Ah, Fally, bakoka Fally yango na soni le eza peut-être obi na kovenaka te. Hein? Moto asala bolingo Nzambe apesa biso mot d'emploi te yango tozelaki Yesu eh. Aya bala po biso tomo po lelo ata ba Olga Mbimba la pembe cherol banda kozela toujours Yesu aya. Roger Bikakala. Eh, ba papa Roger Bikakala banda kozela toujours Jésus aya ba sœur Poli Lumumba po alakisa bango eh ndenge ba vivre na bolingo ba Félix Kabengele bavandaka kaka bazela nini ndenge ba vivre na bolingo yango tozelaki Yesu e ngai abala po biso tomona lolenge ya kovivre na bolingo ye mpe ekolo Yesu abalaki nete yango tokoma kotanto po moto to akoma kotantone na badescare aotantone bolingo donc soki ezwi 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 te ezwi te nzembo wana ndenge Alexandre Songi alela yango. Lauriane Meta Kasongo. Abana. Nous travaillons sous le soleil accablant. Hein, de on a transpiration vraiment warrior supérieur ba il est na samoi. Donc maman Iget Mulunga papa fermé matoto toza wana mère nanga Lisette Lowando babi restaurant business class nde makambu. Hein, Anisi tout l'américaine. Père nanga Placide Ebio, maman Blandine Mazimu basé ebele ba maman J de Londres ba otala biso ba mère Jelzingelezi Yave nanga Dadi Tiro. Tuna ngani namoni video moko boye oyo mwana moko akutani na Fally, mwana moko ya warrior handicapé. Fally azotuna, azoyemba banzembo ya Fally. Fally azotuna soki akosala nini nde soki omonaki yango esali mafa. Oui, bon, Fally, vous savez, Fally aza d'abord aza ambassadeur ya bonne foi na UNICEF, hein. Donc pour Fally aza mutu moko aza sensible na bana makasi. Même omoni même histoire ya ba petit espoir. Hein, petit wana Fally azoka ye. Ni tete ezalaka ba bavure familiale te, ba désarme famille bimisa ye, Fally anga ma petit wana poto, hein. Oyo comprendre Fally azwa ye petit ba ke a scolariser na petit. Petit ako molia donc sani moko la Marco 6. Donc bazobeta balle na Marco 6 kolala TV privilège taka king ovanda pa empereur. Ovanda condition nini? Empereur talaka poso abala ndenge ezalaka sikoyo yo ovanda pa empereur ata mwana ndenge na noir bu. So avandi ka empereur 2 jours ebelo ma teinture ekoma c'est comme si na lola. Amona teinture ekoma lokola soule kauka par zuzu. Lela lela lela. Ora tango tango mas tango tango koma soule kauka. Et rappeler nga sikoyo nini o nini nzembo wana Fally abetaka wana. Lela lela lela. Ngomolela bolingo honorable Brice Dimitri Baendisa. Souleka obi Fally boko ba masala elengi fort. Nazonga na sujet obsenga mwana wana. Puisque masolo Fally ezala rebelle tellement que trouble trouble même nga mutu. Obi ke Fally azala na motema wana ya kosalisa bana. Obi petit wana aza warrior de haut niveau. Ayebi ba nzembo ya Fally tout. Tout en état aveugle. Donc mawa makasi oh bake moto petit pena zo mbake chérie tu me prends par la sentiment. Azoyemba nzembo osati ke oza yanga oza yo donc yaza camerounais petit akoyemba lingala modèle na bo. Hein? Je t'aimerai de toute façon ma belle. Obi la tala vidéo wana ah nakoka te. Petit aveugle mwana moke aveugle bozoka pena azoyemba nzembo. Partir wana. Je t'aimerai de toute façon ma belle. Dans un émission avec toi. J'ai passé toute ma vie avec toi, avec... Donc petit ami nzembo wana bien. Ah, opasi nini boye. Ah, siko mwana ya boye. King atali vidéo, atali tali ba événement bien ah nde nakomi Douala. Faut nakutana na petit oyo. Nakotika mwana boye te, faut nakutana na mwana oyo. Yango moni ke akendaki a visiter mwana atali mwana mais nga na kosenga na King a tenté action moko wana médicale pas petit wana po toyokisi ba information mwana wana azalaki na ye normal. Et, oui, oui. Butu Kondolo de côte. Oui, oui, toyoki ke bon, petit déjà tina ba na âge ya bomwana ba 7 mois azalaki déjà kotala tout ça. Peut-être eza mwa biloko moko bo atenter nano action médicale na voie ba Europe wana ko faire voyager mwana wana ba meka lo soigner soki ke osimba te la wana mama Nzambe totikela Nzambe amona ye mais aza déjà un warrior de plus malgré jeune âge na ye nayebi te. Obi ke ndenge asimbi Fally na maboko tape na ke avec affection donc pona ye Fally donc ou rien. Amona te, mais mawa mpasi, ayebi ke ah, bayebisi ke moto oyembaka nzembo ne Fally, Fally ye, il est là, tout ça. Mwana, donc émotion. Fally amona Fally te. Amona Fally te, ye ka chan kaka. Ye petit wana aza na palais na bango, otie bamusicien na bango, bacamerounais, banini, akobanda kolela ti ochange, otiaka Fally. Bon, bato bayebi to abotamaka to na chat Fally na nzoto, nayebi te. Yango moni ke petit wana, Fally akokaki te. Même baconseil Fally abeti, azalaki beaucoup plus émotionnel akokuta mwana wana. Et puis mwana na tie chat moko boye, Fally azoyemba yango boye na présence ya Fally. Donc Fally, tellement ke azalaka beaucoup plus moto moko ya boboto, alingaka mpo amoni Fally. Nayebi te, loba master moko ya Fally to moto moko ya entourage ya Fally akoka koloba mabe na komba Fally. Po so olobi mabe na komba Fally, oloba, c'est parce que bamanipule yo mpo ya koloba mabe na komba Fally. Mais l'homme en personne boye, c'est un homme social. Bref, mpona mwana wana. Donc mpona mwana wana, esali bien. Fally faut aider mwana wana. King Aigle, oza na dimension moko extraordinaire. Tenter action médicale par rapport ya vision ya mwana wana, to tenter koaider mwana wana. Mona soki Nzambe akosalaki, eza eloko moko ke bonga lisusu te. Bamédecin oyo baza mpenza baprofessionnel, baza mpenza baguéri na basituation wana ya bamiso na niveau baEurope wana, peut-être bakoyebisa biso wana, peut-être bato bamona ke non, osalaki niveau makambo okoka kosala, mais esimbi te. Vraiment, mwana wana, napesi merci na Aigle ndenge akuta na mwana wana, esalaki bien makasi. Et puis voilà quoi. En tout cas, merci Tozaka Wana. Il y a une dernière question. Laissez-moi l'occasion de souhaiter un heureux joyeux anniversaire à ma fille Aurélie Kisata, ya mère na ngai, Mami Kisata Babi depuis Paris. En tout cas, tonton Valdi te souhaite plein de bonheur, plein de bonheur. En tout cas, Zala wana, Oumela, Oumela, ma fille. En tout cas, Nzambe azala en ce jour si spécial de ta vie qui commémore ta nativité. Nayebi ke Magoreti Louvezo, bah, bamama J de Londres, bamare nanga Tete Liongo, la baronne de Genève. Ntongo lobi mamba mwana na raisonné, tokana mwana mona communauté na biso, Rich Andy Luau, un enfant pas comme les autres, hein? Napesi yo mpena mbote sika ozali. Napesi mama te, papa te, père na Rogo Belisha. Oyebi moko musique yango mpe ya Congo, tomonaka bamakele kaka na batele fort. Nzoni bamisie bakutana na makambo mosusu mpe libanda oyo, ntango mosusu boya kobetaka masolo te. Bamisie mo bakendaka nzwani, baproduction mpe erataka mosusu. Tokokaka misie, production erataki, nzoka ntango mosusu contrat ezalaki bien te, babiloko mwa babongo kote na mino mpe ekomelaka bino. Ekomelaka beaucoup plus ba non professionnel, hein? Parce que moni Fally aza professionnel. Fally d'abord, omoni bato bakomprenaka te Fally. Fally moto asalaka mambo te. Fally aza marque, aza lokola élément moko boye ya production d'argent. Donc manager moto akokipa na biloko nyonso. Fally, Fally nde okobenga Fally, par exemple okobenga Fally bo Fally 100 000 yango ya obeta concert. Ah, ils sont non mais c'est pas moi qui s'occupe de tout ça, appelez mon manager, tout ça. Abengi manager na ye, basala mamu. Fally d'abord avoir se déplacer, kotia esprit te que Fally avant se déplacer, oh non, contrat esilaki te, tout ça, non. Fally d'abord se rassurer, olakise d'abord ba nini ya babengaka podium, ndenge kozala baécran wana géant, ekozala respecté. Fally biso okenda omema par exemple 35 personnes, 40 personnes na suite na ngai, bamusicien bazala autant, bureau kozala autant, hôtel autant, tout ça, restauration. Donc séjour Fally ezalaka calculé. Donc Fally no avandi na kutu asama mosusu, ye kutu nasala yango te. Manager, c'est un professionnel, donc ya tia déjà eloko na eloko na place nango, ozo comprendre. Fally naza mpe bokutu mai, bato bamonaka même Fally bacoiffe banini. Fally aza na bamindele, entouré na bamindele, ozo comprendre, mindele mosusu oke bacoiffeur, ba blanc, tout ça. Aovanda boye biso: non mais c'est Fally, regardez d'abord ces catalogues, qu'est-ce qu'on peut faire pour vous? Fally atali, non, coiffe, même coiffure bayebi ke Fally akati coiffure oyo ozala durée par exemple ya 2 semaines. Dans 2 semaines aolongola look oyo po atia look mosusu. Donc Fally arataka te. D'abord yo ebanda boni ke Fally akende na pays moko ya Afrique ya mpe concert eraté po ke bato baye te. Papa, bamusicien mosusu ya pays wana ne bayebi ke e soki Fally azobeta jour moko na biso, biso faut toreporter. Yango oyebisanga ke ezalaka bapays mosusu, bamusicien na so bakomaka batiele mpe libaya mpe mpa ndeko ya mboka wana ali congolais abangi. Oui, ba mingi babangaka, puisque kobanga mingi ezalaka bon. Napesa mpe raison mpona kobanga, parce que ntango yo omona ke oza déjà grand libanda ya mboka, bon, or peut-être oza grand mais na niveau oyo okanisaka te. Ntango okomi kuna, omoni concert moko, salle moko 10 000 personnes par exemple. Allez, mbala moko. Bato basomba billet kaka 10 000 personnes. Omoni ke 10 000 personnes bazo billet 1000 personnes esopa ngai, puisque monde ekoma na vitesse, bato bakozwazwa baimage et tout ça, ebimaki na danger te, na danger libanda te. Ocomprendre, il faut na reporter concert na ngai ou soit naluka bastratagème moko boye mpo epesa ngai raison quoi. Ya omoni ke biloko wana eyaka pa Fally te, puisque Fally déjà notoriété na ye eza un peu au-delà de l'imagination. Oza comprendre? Donc Fally d'abord, oyo Fally so abeta concert, so akomi na bapays moko boye, yebaki azwaka d'abord concert na ye, eyambaka baministre ya mboka wana ebele, bavanda na bapremier plan. Oza comprendre? Bazalaka basiège ya liboso, bavandi mpo baparticipe ya concert ya Fally. Premier dede azangaka te kokende, puisque ye baconsidère comme musicien kaka te. Oza comprendre? Fally baconsidère Fally comme ambassadeur de la jeunesse et de la musique africaine en général. Yango moni ke Fally soki ake baconcert na ye korater te, puisque d'abord kombo ya Fally, koannonce kaka Fally aobeta concert, eza mama na marketing. Yo kotia même pas bapancarte, non, koannonce kaka. Sikoyo yo oza sûr ke non, Fally ake obeta concert par exemple to na Côte d'Ivoire, yo ozwi musicien célèbre ya Côte d'Ivoire, obeti même jour na Fally? Non, même musicien na ye moko alobaki non te, monsieur le producteur, je vois que on peut changer la date, hein. Vous savez que non, King joue aujourd'hui. Non, nous on peut pas jouer même jour que King, hein, parce que Fally a plus de visibilité que nous. Donc jouer même jour que Fally là, c'est pas normal, hein. Ye nde akosolliciter bachanger date et non Fally, parce que bayebi ke ezala badimension na dimension. On comprendre, par exemple Michael Jackson abeta concert na Congo, Fally abeta concert na Congo, yambo oyebi, hein, Michael Jackson ata tie 100 $ na Martyr, bato aya plein. Fally amonaka te oyo aza grand prêtre aotire révérence. Donc bato bakosaki Fally achanger date to Fally asapiaka bakufa. Oza comprendre? Yango omoni ke, yango omoni ke ntango bato bakosaki Fally asala piaka, bakufa. Fally déjà grand prêtre ebele baza en vie. Ah, na Afrique lokola na bana Poto na baye na Côte d'Ivoire na boye, babe concert date ekangami, bamosusu kutu babeta nzete na nini, nzoto na nzoto na nino, scandale, solde ya guichet fermé na Côte d'Ivoire. Monaki yango te, eh mon cher? Donc il faut komona badegré oyo ya baévolution e Fally aza nango na mpo omoni oyo bato bakocomprendre Fally te. Te, nga soki alingani bongo, maloba mosusu, banimero eza ebele. Soki oloba dernière communication na maloba mosusu, tolobi ya ezala nini? Bon, Bibine, Bibikas, le roi de l'économie depuis Paris, napesi yo mbote, mama Mimi, nakoloba boye. Le Warrior, toujours d'attaque. Aigle, aoboka clip. Le 19 oyo février, na 16h. YouTube etokaka ndenge etokaka. Bino mo boyebi nde tozalaka, tozala ba 30 minutes ya tokomi deya ba 250 000 vues. Donc etokaka ndenge etokaka, eza lelo koloba te. Donc déjà Warrior nyonso ayeba déjà toujours d'attaque. Et puis na remercier mpenza bawarrior, donc na sentir donc na saturé ya makasi bapele. Donc bawarrior, napesi bino merci. Bao tu bazobenga, baencourage ngai, napesi bango bamerci. Et puis nakosenga kaka toza toujours derrière Aigle, mpo ye moto asala fierté ya musique africaine. Donc bolobaka sufu Aigle ya musicien congolais te, ye moto asala fierté ya musique africaine. Napesi sœur Pauline Lumumba mbote, napesi mama Mimi na Belgique mbote, napesi bato tu balandi biso, Biken Bibiges, donc mbote na yo place ozali. Et sans oublier Gladys Balengola, Yaya Balengola, Yves Balengola, le docteur à Londres. Donc napesi bato tu mbote quoi. Bosabone ebele. Objectif na ngai eza 100 000 abonnés na fimbo na fimbo. Warrior supérieur oleka na fimbo na fimbo. Bon, omona Warrior supérieur, to bandosala émission au moins 3 émissions par semaine, puisque bozwaka actualité ya Aigle, bozwaka mpe baanalyse ya bachant ya Aigle, puisque Aigle ya bachant ebele oyo ya elengi, bato basalaka ignorer, chanson sans âme, tout ça, tobanda koya kolobela yango, baalbum tout depuis droit chemin, tout ça tolobela yango. Donc merci beaucoup bawario, bocontinue kosabonner ebele massivement, fimbo na fimbo quoi. Merci. En tout cas, babi opération 100 000 abonnés na mikolo mike kaka. Et mère na Poli Mumba RDC Monde, centralisation de Paris. Pablo Kitambala ba maison Kitams, la kopate na boki Pablo na suka vraiment Pablo Kitambala. Eh, Segel Hall. Viens nous mbata. Merci, merci, merci. En tout cas, Pablo Kitambala, yebisa mère ba oyora na kaka nde mamongo ezalelaka. Eh, venanga Edi Mustafa, l'archive de Bandal, la Genève Matoti, président Rigen. Le 21 nde makambo te. En tout cas, banso bazwa libako otala biso, toki mpe na se ya moi, oyebisa ye bangongo te, yango evandi mpe na argo. Mais tellement que maman planète est tombée, c'est tout là. Tala Mat Pokora featuring ezoya.